Porte-parole artiste. Artiste nini? Nani vie na biso, nani, Chaka Kongo. Mwana mokongo so asali boye, elobi ebele. Papa, mwana mokongo so asali boye, elobi ebele. Saki angaka aloba moya, aloba akufi na. Donc voilà, lelo bamusicien nyonso tout ebele na bazénith, na bolympia, bazolataka fashion, bazolataka bala mindele. Me nani asalaki bongo? Atalaki ngai osi na kolata, osi nabeti yango trop, mais fona misa mpe eloko moko boye. Bamisa abetaka mpe na tricot na ketch jean, abeti mpe concert ya monene. Papa Chéri anyokwamaki. Miziki lelo, miziki ekomi loka milinga cigarette pa moto azosila, pa cigarette azosila. Papa Chéri, bimisaka album, ozongisa biso na babelle époque. Baomba, il faut te na yo barecteur, te na yo ndeti na tokanisa bavie wana. Bos, pardon, sala mwa mbangu mpo totike na Defao. Yelaka mpe Adolphe complet moko Dominguez. Yango Adolphe alongola kombo Ado, alongola kombo bébé, akomisango Dominguez. Bon, avec le temps oyo ananga kobanga no te, onokuta masolo oyo, onoka masolo oyo oyokaka te na griffe. Papa Mamta alataki yango. Adolphe nani mpe, nani mpe vie de fa opai nango oka vie de fa ayaki pire tata ndenge moko alongola kombo François, akoma Defao, akomisa mpe Adolphe, alongola Do, alongola bébé, ekoma mpe Dominguez. Mais eza griffe, mais eza mpe neti chair de poule. Adolphe, eloko basalaka ye, parce que il faut passer le relais. Adolphe, eloko basalaka ye ke des fois alongola ekomba to ekoma Dominguez. Ye mpe moko akutani na petit moko azoyemba kitoko, belle voix, epe c'est parti. Le petit veste oyo akombo na ngai, veste oyo nalati, griffe oyo ekoma mpe kombo no Fere, babengango Fere. Solo. Il faut, c'est obligatoire, il faut loba. Nasepe na ndeko nanga Rikoko, abimaka biso awenge mosaka mpe alobaka yango kaka. Rikoko Bula Mbemba, napesi yo mbote. Namonaki olobi osala émission, naboyi kotungisa olataki tenia basoda. J'en profite aussi. Toza na nsima, azoyeba teki toza nsima. Pavandi na bandali, nga mpe na nsima wana. Mais soki omoni kaka Rikoko wana, Rikoko ape mwa histoire yaki troisième motu, mais mokulanda olingi trop po epaki pembe. Mokulanda bazokeba Wera na JB, Wera na Papa Chéri, baotika Wenge, baokendela nde na baifale kaka batalaka bango na orchestre bakasavuku. Mi mpe alingaki mokulu trop, raisonne kaki jour basala clip, omona bamiseli babombeli bamusicien, batikaki bango de mona ye taxi ezokoka te, bakoti na taxi te, alaka bongo. Rikoko anda obunda to puis molanga malasi oyo kaka simbanga na loboko na kokweya o latanga na loketo tobima na yo cheche. Molanga malasi oyoka ya Kinshasa, version ya Kinshasa, version ya Kinshasa eleki ya poto te. Version ya Kinshasa sikoyo, Wera na d, Papa Chéri na ten, Rikoko na première. Bayemba na Kinshasa, ya Kinshasa mpe ezala ebetaka mpe na babaya. Version ya Kinshasa, molanga malasi wana. Sikoyo Rikoko azwaki chance ya kozala cobaye bango na Marie Paul. Bacobaye na poto babengaka cobaye moto basali ntango soki eloko bateste na nzoto na yo, bafutaka bango. Bakosala kisi ya Covid, bateste na nzoto na yo. Nde bakoselaka Rombo tuna. Mingi baka ba O positif, fo adayala makila makasi, okaa makila mavwanga te. Biso na kitambo tokufeli vie na biso moko atekaka, abimaka, akendaka bulo, soki azakenda bulo, ateka ne makila mponaka hôpital. So jo akenda oteka makila, alayaki te na porte hôpital, akwe aza na morgue. Oseka te na sadino bapesaki na kwanga eza na liboko akote na moto apo nakomi na morgue, natuni andimi via la morgue, mais ipalaki na sadino na kwanga, moto amoko namoni yango te, namoni kaka kwanga pamba. Blanchard Mosaka, olobi mais opropose te ndenge olobaki. Na proposition na ngai nakoya wana, merci. Na proposition na ngai sikoyo, lokola aza mokonzi ya bawenge, ye mon chef de l'état, kotala eloko nini akopesa ye. Proposition nokopesa mpe. Te, nabombi nanu nga chef de l'état soki apesi ngai, na profite na nsima chef de l'état, po chef de l'état aza mokonzi na biso nyonso. Te, ngai nayebi président banda nanu nasi nasengi biloko ebele obi, nasengi biloko ebele, biloko tu nasengaki ayokaka kaka. Président chef de l'état asalaka biloko nasengaka ye. Bon, nasengaki ekibembe mort ati cimetière, nalongoli bato combien de baperte bosali, mabala ekufaki combien, mama kozani alali na mabembe, nzoka alali na hotel, akoya baekomba ndizeme ya moto mosusu, combien de bapetite sœur bazokima bapale, bauniforme pambango nikolaka bagene, tokolata jaune jaune, oningi moto akosomba jaune. Lelo nabomi modèle makambo te ekufi. À partir chef de l'état ayoki nga, ekufi, komi kaka morgue, cimetière. Soki natikaki se ayebi eloko asala. Baleader na biso wana, Wenge ezala makasi, amokolo kotala Wenge osepela. Biso eza na biso bala pale, soki abeti biso kaka baluba oyo bato fo bodona na époque na bino. Te, mais kasi Papa Chéri aza Moluba. Parce que neti, en fait, tolinga soki to réfléchir, proposition na yo kozala nde nini po ezala, parce que y a des fois, quand on sent la prémonition, ezalaka boye, koloba mpe: ah, proposition Mosaka eza bien, parce que topesa yango forme boye po ezala boye, po to honore mpe Mosaka. Parce que yo mpe, ntango ovanda, ekoma siko presque ekoma oluko nde nini okalkulaki, oimaginaki grandeur ya eloko moko ya bongo. Peut-être Papa Chéri ye moko alobi mpe te, aimagine. Eza mambo ebele ebele na proposaka. Soki oyoki ngai, na proposaka biloko ebele, mais na oyo mpena nalingi chef de l'État moko abule. Ah, Blanchard. Ah ouais. Pourtant babatikile imiko, ye moko akontrola makambo nyonso, mbongo ye azwi yango, ye moko asali makambo to ekóma baproblème. Bamise to bayokaka ye, ekóma baproblème. Alors nakoboya nanga. Pourtant imiko yango, mbongo ezozwama, ezosala bavanti ntango te, batikile yango Papa Chéri, parce que mbongo bapesa yango mpa moto ya mbongo. Moi, Yuda ayaki piakere, soki ananga ateka ye Jésus, mpo andaki kobomba na kese donc mbongo bapesa yango mpa moto ya mbongo, ya millionnaire. Opesa ata initiative te. Bon, eza mpe ka proposition, genre que ndenge Papa Chéri na Werrason baza badénicheur ya batalentueux, baza bafigure emblématique de la musique congolaise, bakoki mpe omoni eloko oyo erataka, parce que Gims mpe, proposition na yaki, basala studio ya monene, babengisaka bastar ya libanda, bayaka bajouaka. Mais proposition mpe peut-être na JB na Wera, tellement bon badénicheur, bakosala mpe eloko oyo epromouvoir lisusu musique na biso. Mais soki okomi déjà patron imiko, ozokipe ma musicien abetaka wapi? Na salle ya loko babi yo, attends, mais yaloko balobi yo bokola, bapesi yo bokola bambisi, balokilo baaquarium, balokilo bafleuve koya deya patron ya musique congolaise, c'est tout. Makambo to etali musique, etali yo. Gouverneur so bali bazala bapatron, il faut zala Kasi ezalaka président na vice président po totambolaka bon. Kita chauffeur, bavanda yango motu moko, moto ambele tosala accident, bakiti mosu yaka lala na yo, zwa pongi, soki nambala mosala te, rien ekoki bata cibango bokita. Mais moi, chauffeur azolala te, kaka na camion na diesel, batie na kiti ya chauffeur, batie masane pembeni, bakomo dirige nde badirigeaka na bango wana. Baza mpe na expérience, bango badirige ba 40 ans, badirigeaka bato, voilà. Et puis baorchestre ebele ya lelo ekuti bango. Omona musicien yaki parisien, akomi musicien na miso na bango. Omona moto ali na carrière solo, akomi na orchestre na miso na bango. Wenge eza ti lelo ezokabwana te, ewumeli ye. Wenge bamoni batransformation, bambinzo na baki pekapeka. Moto ayaki musicien te, akomi musicien, bamoni. Moto ayaki parisien, akomi musicien, bamoni. Moto ayaki na carrière solo, akomi na orchestre, bamoni. Bango nde basani oyo baracine ebota bambinzo oyo toza nango lelo, ekoma baki pekapeka. Donc babimisi bato tellement trop, basali tellement trop, il faut bakipe union bamusicien congolais. Ozala na libanda, ozala wapi, bakontinue bango mibale na compte ke d'après ngai ya proposition esengi ngam, nalobi te. Donc eza nga mpo namona bango neti babuka lupango, babuka lupango ya musique na biso. Moi, buka lupango ya monene te. Kasi eloko epesaki Trump force na États-Unis mpo eza ye na mbongo ne Obama ye na États-Unis, afuti niongo ya université na deuxième mandat, mpo na États-Unis bafutaka nyonso mbala moko te. Akota te, akota présidence na niongo, mais Trump aye na baimmeuble. Donc kote koyiba longola ya Trump. Donc Papa Chéri aza na mbongo na ye, nsoni aza na mbongo na ye, Nzambe apambola bango. Et puis bacourage, babundi, bazwi kaka mbongo na lolenge te, bacourage nanu, batoka mpo bazwaka lara. Donc so batie bango bapatron ya musique congolaise, bazokipe tous les musiciens en connivence na gouvernement, et ça biso bien. Moi, j'aimerais aussi bafanatique ya Wenge, ntango bawenge, les Wenge, proposition oyo net proposé. Si vous avez aussi vos propositions, commentez, laissez-nous vos messages, ce sera quelque chose de très bien. Total ampleur la proposition. J'en suis. Parce que jusque-là, ouais. Na kati oyo temoni nde tolobanga nao, eza makambo esalamaka na table ronde. Babi topesa journée ya table ya indépendance ya Congo. Bakalonge, babomboko, bakamitatu, bango to bapemba na balumumba, mais Kamitatu moto aganyaka po bango to bapesi journée. So opesi journée, no explique biso yango ya Kamitatu eyaki na explication po abaki no: ngai nalingi ezala le 30 juin, nalingi ezala le 30 juin. Batuni pourquoi, bi parce que na conférence de Berlin na 1885 ezalaki le 1er juillet. Or date elandaka le 1er juillet ezalaka le 30 juin. Alors ngai nalingi ezala bongo. Bakamete babeteli maboko yango na place batia monument ya président Kasavubu na Kipwanza, mpo Kipwanza elobi indépendance na Kikongo. Lokola moto apesaka jour wana, nga nasengaka batya Kamitatu, président Kasavubu, batya ye na commune ya Kasavubu, parce que na époque coloniale, deux commissaires de zone. Deux bourgmestre noir balaki kaka deux, Kasavubu na Dendal wana babengaka Kasavubu Dendal, eyaki Bandal, eyaki Kasavubu te, eyaki Dendal nde na Bandalungwa. Adula oyo akendaka, akomaka te premier ministre, akendaka États-Unis, ayeli biso de soso oyo toliaka lelo, babengaka soso ntango ya kokufa. Bakongole babenga yango ebembe ya Adula oyo toliaka, soso ebembe Adula ewuta bongo. Baki ba deux bourgmestre noir. Donc ozomona, mais moto asenge indépendance kipwanza, kombo jour wana moto apesa kombo date oyo tosepelaka lelo, kombo ne Kamitatu. Eya lokola na baorchestre lelo, tomonaka docteur Nico, grand soliste ayebana, premier soliste congolais oyo ayebana danger, docteur Nico. Mais liaya na ye Deso François Mwamba, Deso Mwamba asala nzembo docteur Nico akoka kosala na vie te. Nzembo wana eyebani koleka na ye moko Deso. So nayembi ka mwa Kongo, mbe yebi yango na Kinshasa mpe na Matadi ye mpe na Boma ye, mokili mobimba oye balingi babina mizika Afrika, Afrika. Nakei mobembo, nsima poso moko nakozonga, kosilika te chéri, nakozongela yo na Kinshasa. Moto ayemba yango Kabasele Chamala, moto abenga, moto ayemba nde mwana Kabasele Chamala. Obino obengaka Grand Kale, bano obenge Grand Kale mpo Pepe Kale ayalaki Petit Kale na Grand Kale, bango mibale Bakabasele. Yango lokola bango mibale Bakabasele, moko obenge Pepe Kale mpo ayaki monene, moko babenge Grand Kale. Mais kombo ne Joseph Chamala, neveu propre ya cardinal Malula, mwana ndeko ya mwasi ya cardinal Malula. Ouais. Yaki na vie mpe na musique lokola Sama Ngwana. Si je comprends très bien, le gouvernement en train de suivre. Est-ce que Sama Ngwana oyo bacarli oyo aza dérivé ya bacarlito? Pour tous les voix fines ya ténor wana ewuta ye patron nango, ye géniteur. Kokamula ye obimisa Carlito, obimisa John Poi Lutumba, ndo alukaka voix wana. Soki Sama Ngwana kimi, aluki John Poi, John Poi akimi, aluki Carlito, Carlito akimi, aluki Malage, tia ye na Chakembo, tia ayembisi Fere, alukaka voix fine wana. Mais Sama Ngwana sikoyo eloko eboma ye, bato tu balanda ye, bacongolais ya awa. Mais ye lokola pa na bango, papa na yango alingaki pays ne mingi, malgré avandaki na Ngingingiri, atia mpena drapeau ya Ngola na lupango na bango. Donc Angolais naka na pays na bino. Yango Sama Ngwana moya dondwa na asiema na Kinshasa eyalaka te. Ntango carrière esili, akende na mboka nango na Ngola. Mais ye mpena mboka ne yango, mais mwana Ngingi, tata ne moto angolais, atia mpena drapeau naka nanga angolais. Donc bana tu bomoni bangolais akomi lokola ambassade. Yango moyesa mango nakosa biso te ke non, ngai naka congolais te, azonga mpena bato ya makele ya dozombo. Sikoyo proposition na yo ndenge opropose ya Kamitatu, donc Kamitatu mpe il faut basalela ye. Nasengaka po ye moto apesa date ya le 30 juin. Le 30 juin tomisaka bambongo ebelebele. Moto apesa date wana azali, et puis apesa date wana mpona Kipwanza yango na indépendance. Kamitatu abengana Mobutu na table ronde, abi pe toza secrétaire général, batindaki yo journaliste awa. Non, non, yo te, yo na vie na yo Lumumba bokutana na Boma ntango na makambo badélégué bapolar. Papa nakosi, otala papa azondima, okosi te, saka na mosaka naza nani sikoyo boya moto abona kosila ndenge, ata bosiliki, ata bosiliki na kosila ndenge. Sikoyo bakutana bien, petit yo te. Mobutu moto atindaka yeke esala forme, Lumumba moto atindaka Mobutu ake esala formation ya journalisme na Belgique, mpo amonaki caporal moko bakomaka déjà. Mobutu aki bacaporal neti ya biso te te, caporal Mobutu eza ya biso te, doué aka na kangu neti caporal aka na kankokolo, aza na parti batikeli na journal ya Congo, akomaka caporal, akomaka, aza akomaka makambo ya moni, akomaka na journal nyonso. Mobutu ayaki bongo. Yango Lumumba amoniki moto aza doué, atindi ye akende kola, akende koperfectionne na journalisme. Ntango akomi, ami représente nga na table ronde wana na kashe na Lubumbashi. Kamitatu abisi ebima petit, eza mambo ya yaya na yo, yo te, toza na besoin président na yo awa. Un temps bapemi babulo, babisi babelge tokosiége te soki Lumumba abimi na kasho te, ayawa. Yo babelge babimisa Lumumba sans condition. Lubumbashi mbala moko poto. Ndenge Lumumba amema porte parole ya liboso ya Congo, papa Jamais Kolonga, porte parole ya Grand Kale, mpo mosusu babulaka e banda na Roger Ngando, bandala te na vie na biso. Moto mpena bandaki porte parole na TV, c'est après Jamais Kolonga. Jamais Kolonga mpena ba Grand Kale okati koma moto balongaki te. Jamais Kolonga aki cour d'état, jamais porte parole ya liboso wana anda lobela Grand Kale. Nde Lwambo mpe asali bula, azwi mpe vieve Manzenza. Manzenza asala mosala ye andako yala bateni ya basénégalais lokola babubu, azwi yango na TV mpo bubu wana eloba likambo Popoli mpo asilikili yango evoloko, mais yango esala Popoli mpo. Mpo Popoli, mpo moto apesaki kombo na Bozi, abenge Popoli mpo nalata babubu ya bawara. Jour sikoyo ya koenregistrer na studio, Bozi aye te. Evoluka ye, evoluka sebene eleki kitoko. Popoli mpo abeta, akangi Popoli, mpo Popoli mpo joue kombo na ngai ya Popo Poli, eyaka Popo Poli. Ndenge abengi yango Popoli mpo, ah, vieux ya mystique. Ntango basisi studio FCV, kombo abengi yango mabe, comme na Popoli, Popo Poli. Yo benga Popoli Popo wana abi, ah, petit toke lobi di wana zela Bozi. Nga na boki oka bongo nzoka kombo osala Popoli po neti nga nasilika. Tozolia mosaka, naza uf, naokende entraînement, nameli supu tu ye tike na kwanga pamba bikombo okozwa yango. Yavandi kota bata diable so naosopaka na bale mosaka na bale mosaka. Nga kombo nanga Mavuzi Mambu Blanchard, mosaka na bale mosaka mosaka wo. Avandi kota bata diamba, bata diamba bazwi kombo. Nasilika, naloba alemba. Nzoka kombo olozwa, kombo olozwa bambongo na agence ofele, yango wana. Kombo nyonso bakolukilo, yango wana kombo. Nga ta nake pai eloko yaki 8000, ngo makiti yango 6000. Mpona mosaka. Bon, mosaka ekoma kokita ata somona mpo na 800, na 800 francs, mais 1200 ekiti mpo nasala pa Papa Chéri, mpo so naki porte parole ya Shora Mbemba. Ere koko molai te lokola mikro na Selembao, ere ozopona bathomson lokola monene na pepe kali 500 francs imo ozokama. Mais ere mposo ozalaki porte parole artiste en danger, mpo ngo olia mpe para bien. Artiste en danger? Nani ve na biso, nani, Chaka Congo. Bamba kongo so asali boye, elobi ebele. Papa mwana mokongo so asali boye, elobi ebele. Saki ngaka aloba moya, aloba akufi nango. Donc voilà. Ah. Voilà. Blanchard Mosaka, donc yo mpena Mosaka odama yango ti lelo carré. Mwana ngai ya mwasi nde asekisaka ngai, ana 8 ans, sakani nga la Blanche. So balobi Mosaka bino aleya te, wapomba papa nanga. C'est quelque chose de très bien. Il y a Théo Zambrota. Zambrum. Zambrota. Moto aliaka dollar elala te. Baproposition na yo esalinga bien, mais nga mpe sikoyo na raisonne lo moko ntango bato bakocommenter par rapport ya baproposition ya affaire ya bana Wenge, parce que Tenga nasengaki chef de l'État apropose ye moko mokonzi ya mboka. Yo insiste na bi yo mpe senga, nga mpe nasenga. Dans le bon, mais nga sikoyo na propose mpe boye kaka na gérance wana, nga sikoyo na propose JB na Wera. Mpo congolais yaka mystique, akobosana proposition nasengeli chef de l'État, abosani oyo ekomi mosaka nga na makila libata na ndima nanga. Nga mpe na propose soki JB na Wera bazwi yango, basala kaka na espace wana esika bureau eza, na espace verte wana, basala bamonument ya bagrand artiste baoyo bakenda, baniko. Tomemaka ata bana bamona ke, ah, oyo elongi ya Niko, ah, oyo elongi ya Lwambo, ah, oyo elongi ya Kingani, oyo elongi. Basali yango sikoyo ebele, esaloko ekoti. Fo moko mosusu tosala so émission mosusu comme ça na éventre encore so bowa. Omoni bavia kala na tu batika eloko moko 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 makasi oyo à partir ya Wenge bato bazoya nsima bazotika te, bakomosalaka répétition. Loko ya docteur Niko atika guitare awaye, ye moto abeta awaye, bakita ntongo etani na mokili ya Kongo, Kongo mai mobimi, awaye guitare wana docteur Niko moto ayetiango. Tabule ya ti drum na sum jum sum jum, donc rythme ya musique sum jum, Papa Chéri abetango na Zadio ya yemba na ba redi kuta interpréta nzembo yango ba ezalaka so achante to koyemba te. Nazonga ye bolingo mama, nzamba nyonso nakobelela mama, awa otiki ngai, nazali capable ya komibebisa. Père ase retrouve, akandi so bakamari na classe. Papa bana bakadia tous les yo. Ozobule tabula imposa me na bokangela ngai yeyeyeye, moto aprive nga sentiment moto ayibi mosuni na ngai ya nzoto somjom créateur Tabule. Wenge asali biso mélange, Wenge asali biso mélange ya fufa masango na fufa manioko, etikali ti leon toliaka. Donc veut dire azwi musique ya Fiesta ya Victoria na ndambo ya Viva, asangisi yango na sebe na Zaiko, yango wana Wenge. Manwaku moto atia sebeni na miziki oyo tobolaka yo, Manwaku Pepe Feli mpa na bango nako mpe gambela wana drum oyo tobetaka, rythme oyo tokobetaka ti lelo, kaku kaku kakaku kaku kaku kaku, Papa Wemba. Bien masolo na Merijo batemi na Brazzaville na Zaiko. Ayoki dank ya kala, eh, ba train kala. Ona bisa mininga ebele, yo tamna kaku kaku kakaku kaku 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 kaka ti Merijo zwa rythme oyo ekosauve yo. Merijo zwa rythme na yango lelo rythme etikali na musique na biso ti libela. Mais tolobelaka Merijo te, faut Mosaka moto abeta yango. Aloba. Je crois, Mosaka, on va prendre aussi le temps dans cette émission de parler de Papa Wemba, Bakala Yakuba, Linyukwe. Lelo bamusicien nyonso tout ebele na bazénith na bolympia bazolataka fashion, bazolataka bana mindele. Me nani asalaki bongo? Atalaki ngai osi na kolata osi nabeti yango trop, mais fo nabisa mpe eloko moko boye. Bamisa babetaka mpe na tricot na ketch jean, abeti mpe concert ya monene. Papa Chéri anyokwamaki, batata kuyi babwakelaka, bambwakela sero ntango akomaki na bana mindele. Mais lelo nalataka mwana mondele te. Tota baconcert ya bamasa ebele wana kutu modèle ya bapatron ye aye nango, parce que Ralph Lauren eza chemise ya banoble, basala yango mingi mpona bagolfer, bato ya golf, bango nde balataka Ralph Lauren. Papa Chéri amemi yango na musique. Lelo natala na tombola punde koma osila avant mosu akoki na moto akoki na magasin te, agumbi. Soki moto akoki magasin te, agumbi kingo nde na ballon lokola moto akokende na kikoso. Mama oyo kombe yala mpe. Vraiment, tout, Ralph eza, toza na Ralph te. Ozotuna komba français na gambela eza na sens. Obimalako bamama Chateau Rouge basalaki kisi nzoka. Bamama Chateau Rouge, fo boganga, fo boya na wenze na bino. Wenza Kinshasa yanga na kombo na lingala, wenza bakale banzazi, wenza libulu, wenza gambela, wenza somba zikida. Chateau Rouge eza ya mindele. Papa mabaki place Vendôme eza ya mindele. Songo ogangela motu na Chateau Rouge, ya kogangela. Tozali bawenza ebele, bakale banzazi na nani kota mombele, wenza libulu, wenza mwana na libulu na barumbwa, wenza kalufungola, bawenza mokie azobule. Donc wenge baye na monde wana, et puis balongoli musicien azala chez bango, balongoli musicien voyou. Kala misala otya patron monene na tolo na chapeau, voyou. Soki senga libala, bakoboya. Wenge soki alongola bamusicien ki voyou, musicien akomi moto ya classe, musicien akomi luxe, musicien akomi cher, akomi propre, musicien akoya mpa na bino. Bomonika sisi mpe famille amemi lotu na poto, abongisi mpe bino. Donc wenge moto aye na eloko wana, abomi mythe wana ya musicien voyou. Yango omoni baprêtre ya kala, omona grand prêtre Tesa ayembi banzembo oyo ekolongwaka na bar te, bambadelo yambola yambola yaki na nkwame, ayemba lokwa banzembo bapardon tantine na yebolanga nazanga yo, souviens-toi chéri, banzembo bongo. Bamuzi ye ake na fiesta na orchestre, bato odemba, aimpose rythme ya sika. Omoni mpo OK Jazz ebetaka odemba, kolo nango Lwambo, mpo Lomo bandoko Lomo ntango azoyemba te, Lomo ayemba na kanda ya papa ya Wilo Longomba Viki, mpo OK Jazz banda obenga yango likembe ya Lwambo, mongongo ya Viki. Sikoyo Viki ntango ake Afrika ya jazz, yango Lombo kanda na tine koyemba, bayebisi ngai bango na basamba ngwana lelo na ntongo na baninga alimatu, bapremière chanson ya yemba yemba yango wana. Moto andako yemba Viki Longomba. Sikoyo ya ye na nzembo oyo demba ya elio fiesta, ntango ye na fiesta Joska Timbeli, nga mpe naya na sakade na OK Jazz. Mais Lwambo andimaki barythme wana, esalaki lolendo na ye. Joska ye na sakade azaka na Sandra nanga, yayembaka yembaka dena neti boucher kokangelaka nga motema te o yo momone likambo ya nga na papa suka seliwa o mama. Ye aza wana, Joski aza na sakade, esali sakade fiesta odemba, esali force ya OK Jazz. Nde Lwambo asuka nango akwesaki. Namoni papa noyo banzembo bakomi ezoleka, ezokomplike ya ngai na Lutumba. Papa noyo ezwa chance, guitariste ayebani te na nkombo, ayebani te na face, mais banzembo asala esala OK Jazz, epesa OK Jazz kilo efale mpe epesa trois chansons eya na album, eya na succès ya album. Yoka banzembo yango: sisika chéri moke, sisika liboke, libaku nga na beti chéri banga bolingo ye nga nakotika te, Carlito. Deuxième nzembo: likambo nini chéri e, olingi nini papier, butu mobimba nga nalala te o, Carlito Malage. Na troisième chanson baye nango: balambeli mobali tangawisi, mobali akimi ye, mama o alangwe, bakange ye mobali lokola bebe o na libele ya mama o. Ntesa abaloli OK Jazz. Loba nokanisaka Lutumba. Ah, miziki, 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 miziki. Lelo miziki ekomi lokola milinga cigarette. Pa moto azosila, pa cigarette azosila. Papa Chéri, bimisaka album, ozongisa biso na babelle époque. Baomba, il faut torompa na yo, barecto verso, faut torompa na yo ndeti na tokanisa bavieux wana. Eh, boss, pardon, sala mwa mbangu mpo totika na succès kaka cigarette. Pa moto esili, pa cigarette esili. Banzembe ekomi lelo pitika pataka pakataka pi pi pataka kopasuka. Ngai natika nango moko buka kiti na ovanda nani tozelo. Papa Chéri, to apprécie te. Oseki nini? Oya aseki. En fait, naseki mpona na kanda te. Sikoyo oyebi ke na bato wana tu oyo totangi, baza baartiste totémique, bazalaki baemblème ya République démocratique du Congo. Avec des chansons intemporelles. Omoni, na primature nde batya babilongi ya baministre. Il faut mpe sikoyo na Kisasa, soki Papa Chéri na Wera bazwi place wana. Balongoli bango, balongoli batata, batya nini na bango, batya na victoire, ezozwa moi mingi. Sikoyo batie bango place oyo. Chaka Kongo, moto akomaka yango te. Omona mosusu aseki kuta erreur, omona mosusu place ya e atie a. Moto ondimi kaka komba tata etikali bon. Eza baerreur na victoire, faut batya yango place ya pio. Sikoyo omoni neti na victoire wana, tellement eza arrêt carrefour, bato faut place moko oyo eza. Omona moto apesa moningani mwasi ne bise, asi akangi libaya ya Lwambo kote, bakoma plaquette, akangi plaque wana ya Lwambo bokoso. Mosusu akangi mwasi ne, mona mwasi ayekameli mpo bakoma Pascal Rochero. Sikoyo ezosala bavandi. Sikoyo il faut, ah, selon ma proposition, basali mpena espace moko ya bien, tomona mpena ke ah, oyo elongi ya Rochero, oyo elongi ya Madilu, oyo elongi ya namoni ve Lutumba nde basala motu na ye na entrée wana. Te, wana ezalaki ve na ye. Te, sikoyo yango naloba ti babilongi sikoyo ya bamusicien to bakenda na baoyo toyebi ke ye azalaka instrumentiste, ezali kojouer guitare, mais asala bachanson. Ngai nakolinga bongo, ngai nakolinga bongo, mais nakolinga bongo mpenza te. Wana ezaka selon nga nde namoni. Nakolinga mpo napesa bato tu encouragement. Ndenge toyaki totanga na classe kala, omona préfet ayeka na humanité, abengi 5 bulletin ya 5 premier, ake atiki professeur acontinue, titulaire nanga acontinue, maître directeur aya atangi ka 5 premier, atiki maître acontinue. Donc ozosala effort mpo ozwa avant, ozala entre les 5 premier mpo batangaka yo. To so bazwi na makambo ya micro wana, basala yango mpona tous les vedettes te, basala biso na bavedette to bamarka. Bamarka, voilà. Ekotinda bato basala effort mpo ti otile so batia triche tipotipo, abeta nzembo abetaka na Inde, ozomona. Donc il faut batia bato bamarka baépoque, neti vieux de so Mwamba, accompagnateur moko ya danger. Obike lelo balutumba, bavieux de so, bango bakolo rythme ya musique ya Congo, parce que na compte nini bamusicien bayembaka na accompagnement, soliste okoki esuba no, basoliste batevandaka na basolfège na sebene. Mais papa Lutumba fi accompagnateur, donc banzembo to okejaza makasi, ye moto adéchiffre yango, pas accompagnateur. Bavieux de so Mwamba, ye moto adéchiffre banzembo bagrand Kallé. Donc surtout baaccompagnateur ya makasi wana, basoliste ya makasi, badotre Nico, bapapa Lutumba, badeso Mwamba, bapapa Izeidi na papa Brazos, bakozanga te so batie bagrand Kallé, parce que bango basali indépendance chacha tozwi ye. Roger Izedi na Brazos, okipwanza chacha tumbakidi o table ronde chacha baganye o ya na bisaka mokonzi moko kala bi babwaka bakonzi, bazobwaka ngo na disque nga bi o na indépendance chacha, babwaka baministre na président Kasavubu, Bolikango mpe na Lumumba na Kalonji, baministre bando boka ministre mimisaki na 60 waki ndeki di bando otanga oyeba ete babwaka bakonzi na badisque, babwaka bango na indépendance na 60. Mbuta Kanza, baministre, député aza te, baministre batanga na indépendance. Donc bando bwaka bamikonzi kala. Blanchard Mosaka, na basouvenir na bavieux lokwa Jano Bombenga, Jano Bombenga, Kolo Vox Africa, mbwakele ebanda parti ya lisolo ya vieux wana, mbwakele na musique ebanda parti ya lisolo ya vieux wana. Ese bato bayebi Mobutu anatya nzembo monene ya 13 heures na radio, fo ayoka yango soki alingi azwa repos. Pendant 3 ans Mobutu ainsista prêtre, mais alaki machiniste na wendo na Onatra, mais azalaki fonctionnaire na Onatra, mais azalaki na don nzembo. Jano Bombenga, Kolo Vox Africa, ye nde ntango abwaki na instrument, bato baye indépendance, eke na instrument na Puis vite ye azwi ntango okende na instrument na Kisangani. Yango nde etindaka Grand Kallé, ntango aya kuti balongoli ye na Afrika Jazz na batabule, atlandi. Jeannot Bombenga na Kisangani na Vox Africa, nde Tabu Ley na Africa Fiesta awa asali nzembo, ambwakela bino kanisa mbwakela ebandi lelo. Babwakeli nga, mbwakelela nzembo ebanda mbula wana. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil, tout est vieillerie. Tosalaka mambo ya kala. Nyama ya zamba akoki mpe kokóma nyama ya mokili, kaka koyeba makasi na kobokola, kaka koyeba kobokola. Na nzembo ya Tabu Ley mbwakelaki omoi balion baka na baforêt, bomonaki na zone ya Kinshasa na zo kasi alaka soki alaka, mais lion mosusu alaka kitambo te. Donc awutaka loin, koyeba kobokola yango. Avandila na bambwa toka nango na ndako, balanda biso te. Est ce que mbwa aza mwana suka te? Tokoyeba kobokola yango. Avanda mpa na biso, mbwakela ewuta na 60 wana. Tabu Ley mutu abwakelaka babwakelinga, mbwakela te banda na 60. Fo naza mpo na expliquer bino. Tabu Ley mutu abwakela Grand Kallé, chanteur abwakeli patron o makambo, chanteur abwakeli patron mbwakela yango. Tozovivre kaka te. Misi alongo afingi yo, ebanda nango na 60. Tout est vieillerie, nyonso eza ya kala. Na 60 Tabu Ley, musicien Grand Kallé abwakeli mbwakela. Tozomona mpe lelo biso tokanisa sikoyo neti sika te, ekosila nango te. Osili ota Nzambe aza, makambo malamu ekozala. Osili ota Sata aza, makambo mabe mpe ekozala. Mpo moko bilei ne mabe, moko bilei ne malamu. De yo kokomisa mabe malamu te. Machine wana basala yango nanu te. Yo kosala machine moko mabe komi malamu, eza bongo, ekotikala bongo. Mbwakele banda na 60. Kolo musicien afinga mpe mutu na 60, musicien mpe alonga orchestre, alonga OK Jazz, ve Viki Longomba, akende Africa Jazz mpo na poto 60. Donc il y a eloko ya sika eza te boye te, hein? Sikoyo ntango asali yango bo na kiliki na lisuka nango, Popo Lipo akangi phrase wana, tiango na guitare: tanzanza tonza tonza titenze telolelolelelele te tenzenze. Nyama ya zamba akoki kokoma nyama ya mboka, kaka se kobokolo yango. Tenze atiango na guitare. Omoni artiste, omoni artiste azwi maloba, atiango na guitare. Fikari asalaka yango, maître Fikari tu ya Fifi tonani nani papa cheso basaka na ya Fifi 60. Maître Fikari pakodondola yango eloko mo tosalaka na mokulu 60. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Mundele totyaka na basuki nde na kati bo Lumumba ayaki nango te na 60. Eza eloko akala te. Nga tobengi nga voi bo Lumumba abengai moto mayele ndeni moto abanda mundele ye. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Blanchard Mosaka, nous avançons avec vous. Tout ça, la moi rétrospective. Bobenga patron moko adongi fashion. Papa mbakatisaka ayaka nango na griffe ungaro, ayaki dongi te. Biloko bokomolata yango, bobenga wani soki si nini, soki silim mita Papa Wemba ya dongi tule moto akeki kati ya patron. Nzoka Papa Wemba ayaki nango na kombo, kombo nango eza Domingezi. Lokola mpe adole nani Defao yelaka mpe Adolphe complet moko ya Domingezi yango. Adolphe alongola kombo ya do, alongola kombo ya bebe, akomisa yango Domingezi. Bon, avec le temps oyo ananga kobanga no te, onokuta masolo oyo, onoka masolo oyo oyokaka te na griffe. Papa mamta alataki yango, Adolphe nani mpe v de fois opai nango lokola v de fois ayaki pire. Tata ndenge moko alongola kombo François, akoma Defao. Akomisa mpe Adolphe, alongola do, alongola bebe, ekoma mpe Domingezi. Mais eza griffe, mais eza mpe neti chair de poule. Adolphe mpe eloko basalaka ye, parce que il faut passer le relais. Adolphe eloko basalaka ye ke des fois alongola ekombo Adolphe, ekoma Domingezi. Ye mpe moko akutani na petit moko azoyemba kitoko, belle voix, epe c'est parti. Le petit grace oyo akombo na ngai, veste oyo nalati, griffe oyo ekoma mpe kombo no Fere, babengango Fere. Histoire ezali. Kombo ya Fere tata. Sikoyo. Eza lokola ya Papa Chéri. Ye anda kotanga mikanda trop, alingi na baesprit ya badécouverte, alingi na esprit ya recherche. Ntango Maradona asali fiere kobeta, akezwa masa moko Richard kota batonde, aye na bia parti ya lelo komona elongo Richard komona ekomi Titina Al Capone. Or Titina ayebaki te Al Capone aza nani. Al Capone aza mafiere moko lokola Pablo Escobar na États-Unis, akufa na San Francisco, na océan, na coup de froid, alingaka nager. Mafiere ya degré suka. So na kama Papa Chéri akaki na esprit déjà ya musique, kodécouvrir mafiere moko boye na monde ya danger number one. Ye kutu après, avant, après yele ba Pablo Escobar kopera na baprésident, atekaka badrogue, bakangai na kasho, akufa mpona coup de froid. Kombo wana nde apesi yango Titina. Koma koyeba kombo wana Papa Chéri, merci na kiti général yango tokolandaka likolo nango. Sikoyo so tobi tosala rétrospective, tozwi par exemple. Moni faut expliquer batemps obi, faut tosala rétrospective. Misu na pala mona lokola neti. Titre film te, examen intérieur rétro, hein, yango examen intérieur, n'est-ce pas? Bolimbisanga mwa otangaka mwa ebele. Tozonga nano so tobi tosélectionne baartiste. Omobutu abaki tosala recours à l'authenticité, pas retour. Retourne à l'authenticité na recours à l'authenticité eza différent. Recours à l'authenticité avec examen mo préalable, ozwi babien ya bien, ya faux obwaki. Retour eza ozongi aveuglement, okopie tout. Tonopesa no bacours bomona boluka classe na bokolanga classe na botyanga ondenge nakomoleka deya campus, boluka classe mosusu. Ovie nanga Josiane Jeunesse Mbese, papa na patrie ya na wera petit, nazoyeba te petit na mokolo na mosika petit mambo olobaka na mwana nga tuninga so oza na 200 ans abi mais abi mais non, natala ba TV, mais non petit, ozongisinga mposa kotala TV yango na suka nango. Honneur oyo to ezalaka yanga te, nga honneur to bozongisanga mpa papa chéri, mpo nangi nanga électricien, babongisi fufu réchaud, fufu ebeli, ponde ebeli te, balandi babotoli mbongo na notambola na bateste lokola mese kuka, lokola bika mese kuka kozwala makambo oyo tu grâce papa chéri abaki mosaka leka na TV, napesi wa val na mouvement na ngai yango boyoka makambo oyo yango nalingaka succès oyo nyonso tu bozongisa yango pa na ye ke pa na nga yango. Jésus abaki makambo to kosala, bokumisa nga te, bokumisa Nzambe. Donc basuccès oyo, makambo oyo to bopesa yango nga te, bopesa yango papa chéri, mpo ye moto alinga naleka na TV. Ngai nde toza na cope ya finite, ngai eloko apema, ye moto asimba finite. Finite oyo nga sisa monene, eloko apema seconde soki kaka na ntongo koleka su te na TV, makambo boyoka mosusu te. Donc loko alingaka fo nabetele maboko, bravo l'artiste. Tozwi artiste grand maître Lwambo, soki il faut ya fwala tozoloba wana, abwaka nkombo moko, bato baza kidiba, mais prêtre some biloko. Je me connais. Novembre oyebi nani zanga mobutu ta kombo nayebaka ye moto atanga kombo ya rais na télévision. Ye na disque ayemba deya beton, tant tozo répété beton deya yebaka, donc aza na eloko yango. Yango soki abeti alinga mosaka, sikoyo na profitaka soki abeti nga na komopropelisa na émission nyonso nasalaka mpo na koyebisa bato makambo toza na président nanga asalaka, mpo ye alobaka nete oyoki pepe soki akutaki kipe memaki bandaka la famille luka nde yaki mayele asente mwana ya kipepe ya bino, naza mokonzi, mwana nga kokende na bowumbu te, kende vanda kote batiaka balio bavandaka wana, nde avandi wana, apesi mpe komina nyonso Ngalema, yango akomi na Ngalema a esclave amayele te. Tukolanga bengisi deleki ne lingwalo, tovandi na Selemba, baleki na ye premier semestre ya Kinshasa, yango lingwala Selembao mpa banda okende chasse kokanga banyama Selembao, premier semestre ya Kinshasa, yango oyo tovandi oki lingwala eya cimetière. Congoli solo.